Prêtre. Grand Politao. Ken fallait pas kufa. Natala mbongo bebisaka na album asuka. Akenda banyongo na ngai. Mais oui vieux. Bon. Prêtre ye wana. Ah, bonjour. Salut bébé. Salut. OK. Après tous bango. Oui, chérie. Prenez les chaises. Grand producteur. Grand producteur, moto asimba ya Maiken. Mpe alinga obeta deuxième volume. En tout cas, bongi. Bongi. Oh, prêtre ye wana. Mais tolelaka kaka mpo Maiken akenda nyongo na ye. Ah, kitoko. Approchez bébé. Okapi! Okapi! Ya ba chaise. Oh, Okapi! Ezomonana. Ah, batajika. Naleli. Ah, merci. Je dors avec Jika. Merci. Je réveille avec Jika. Je mange avec Jika. Sala biso. Tala. Eza makambo moke bokomata bokomata. Vous êtes très jolie, hein? Merci. En vous voyant seulement comme ça. Merci. J'ai beaucoup aimé. Ok. Merci. S'il vous plaît. Bokambola ko botia pe na kati. Allô. Eh, pase ngai kolo telefone. Me kinywani mbongo wana eumeli didi. Omoni makambo nazokangama na ngai na teto mbala. Ok, sala boye soki omoni ale masela to Salomo bateke opesi ye comme ça ekokomela ngai. Merci. Excusez ngai. Ah, pas de problème. Ok. Kombo nani? Nga Brigida. Brigida. Mbenza. Ok. Et toi? Expérience après. Ok. Brigida et Espérance. Ok. Moi c'est Zoro Babin, le producteur de Big Fashion. Ah, chanté. Au prêtre, hein? Prêtre, donc tozomona totemi boye. Bango na ba mayimbi na champagne. Basala place moko. Ok, mais kofanda libanda boye c'est pas dit. J'ai préféré mieux bovanda na kati comme ça bosala mwa supu moko ya malonga. Na kati, mais mpo na dérangement, mpo na minute nazwi bino, boza na 1000 $, 1000 $ ya fe. Ah bon? Wana eloko te po banda na coin wana te coin ya nga kuta bapromettre nga bakamba na awa. Yango yango. Et ça je vais arranger. Ok, allez comme ça. Soyez à l'aise, hein? Merci. Ntango ozotambola oyebisa Nzambe vi na ngai eboki. Merci. Ok. Venez, suivez-moi, suivez-moi. Zoro Babel. Suivez-moi. Zoro Babel. Batika yo. Ah, prêtre. Oh, yes, ça va. Ah bah, toi tu viens. Moi-même seul. Oui. Petit na ngai. Ebetami ndenge nini? Nazwi bapecho na pasi. Balinga koyoka komba moto aposi te. Azolinga moyibi akoyoka akopela moto. Yo olobi 1000 $, 1000 $. Nga moko namonele 1000 1000 yango. Obaki mipanzi, eza mona congélateur eza pale biso ozanga provision te, biso tokozanga provision te. Pomme de terre naki ozanga fungola magasin tozwaka biloko. Très joli. Merci. Nana. Olibaku na zendo. Oui. Nga nasambeli na tongo te. Nga nasambeli te na beti. Nga nasambeli. Ouais, chaud, chaud, chaud. Ejo abotama kaka moyibi. Aza formation te moyibi. Ye mpenza nga bato ndimela nini moyibi. Mabe yo. Tala. Ozi fongola? Nazi fongola to tosolola vie. Abi vie tosolola ye. Abi ava bolamba sala bino surprise. Te toyamba liboso tokobima après. Te yali na bongo. Marceline elanga aleka a. Ava sala asalaka mwa mosala mwa moke basala ye surprise. Junior Bakuma na Francis Bakuma baleka a. Est-ce que azala ndeni? Mbongo salaka ye boye. So ndeti bino boye boye. Proposer $200, $200, mona moto 200 crédit, 200 crédit. Omoni bozala, hein? Bosepela, bosambela Nzambe. Bokuta déjà na nga soki nga na coacher bino, na coacher pe vie. Na bino koyeba ke non eza cop. So nga na coacher bino soit c'est 200 200 bokati nga batama 100. Bili tout est ça. Ça na ngai te. Nga c'est la orange. Bon, il y a encore un 200 bino c'est la Mutinga essence na ngai. So na 200, atia 100. 100 ngai. Bon, ça la raison. Okotilanga te ya $30. So, ça c'est 130, 70. Ça c'est pas ça, c'est pas yo, c'est pas nga. Nasoli bien. Okozala idée. Nga oyo nga senga ozo senga ozo nga pesa. Kasi bino bokota bokota pa petit wana kuna bozwa bozwa. Kasi pofo tuna fonga sima. Oza pe na ba dépôt awa. Awa eh omoni oyo soki moto aye visiteur casier ameli biso toza bongo nde bokota wana eza baoservi bino casier. Ok merci. Merci. Omela bien. Namela te bo nyonso namela goût nyonso namela. C'est bon. So goût nyonso to. Yaya bongo nalobaki. Abi tozwa awa te. Ah, tozwa awa te baki ya ki kozwa fo. Longwa, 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 longwa. Bonjour tonton. Bonjour. Eh, toza na prêtre moko aza libanda eh, bon aza mhm. producteur eh, biso toza na kati awa toya kolambela ye toza fungola siko toyeba te porte na ye oyo to wapi alobi na bino avandaka awa kombo na ye nani Zorobabel aza mpe producteur. Auti poto ato wana moto ya poto te, ato wana moto ya poto te. Biso nyonso omoni bato ebele nyonso babimi ebele bake bamisala par kaka porte oyo na porte wana na ngai esi awa na kati ya lupango bokoti ne awa. Akati biso bacrédit na telefone. Petit yango aza libanda wana. Ake libanda kabine. Toke tomona ye azoko babele soki mozoko babele azalaka awa te. Mama nga navandaka awa nini kotingama nini? Mozoko babele avandaka awa te. Non non non. Zala gentil. Yo moni pena jika jika aza awa. Ato wana jika te masa na nga moto auta ye Brazzaville nde aza awa. Ba Brazzaville ba bi poto zo ba Brazzaville. Baza te. Bazalaki wapi? Bazalaki wana kuna. Wapi na bakiti wana? Mais awa terrasse ezalaka pe. Lopango toyebi ye te awa babasa Kinshasa bapromete bino oza fragile ngai oyebanga bien te, oyebanga bien te. Osimana beto mbata moko okoma rouge. Mama omoni. Ata bino moko ata bino moko mpenza. Bokoyo, boka makambo e, bokoyo, boka makambo e, boka oyo, boka makambo e, bokoyo. Merci. Qu'est-ce qui va pas? Qu'est-ce qui va pas? Ye makambo osalela ngai o famille na ngai etika osala te. Nalobaki nakosalela makambo ya minene. Nga batyolaki nga na famille c'est mais batyoli nga na famille babengani nga prêtre awuti poto aya lokoti nga daleneya azalaki fazer ve na nga buzango chiba chibasu buzango na ADG Flori Fofo nde bazwa batika epa prêtre to batika epa prêtre prêtre akomi kochange bavie. Wana nalobaki yango bien, eza ce n'est que le début, tu vois, puisque eloko ngai nazomona mpasi, nazoregrete mingi ndenge natongi mingi na mboka ya mboka mopaya na libanda, natongi lokola biloko lokola bamartir mibale na Benin. Désolé, babotoli ngai yango, mais natundoli yango biloko mikemike. Ezali mpe mpasi te, mais père mo a kaka père mo a kaka na lupangu na ye, lupangu ne kaka ebotaka désordre, babota père apika crise akufa. Akufa. Omona badimension bato. Bibi Minani, Natacha Minani na Iran babengi nga, balobi babotoli bastade wana, nalobi makambo ya mike mike nakoconstruire na mboka. Sango wana nayokango wana pase na Natacha Bongo na Falon Bongo na France. Natacha aza na Londres. Azala. Oh, abenga mama oyo oui wana prêtre. Tala vieux asalaki omoi liste ya poto, omoi liste ya poto, ngai nazwa liste boye tokomi Marcelin Elanga tia ye kuna, o Arnold Elanga tia ye kuna, o Natasha biso toyebi ye te, ye te so Natasha Sile, Natasha Sile te kuna so neti dudu tula ngara te, dudu tula ngara te. Soki eza boye, naza mpe na mama aza na Paris, Clotilde Mondele, donc napesa yo bacontact na ye ya mosusu, biloko atindelanga biloko epa na. Ye te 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 te, toza na 18 agence ya Paris 18. Oh! DG. Oseke so eza bongo. Ok, tosala bamama plaisir. Non, zela, abalo na ntina totinda yo sikoyo na banke, babenga nano. Allo, Federo quoi? Ouais. Ok, nazotinda balolo sikawa osalela nga biloko ya minene minene ya ba 2500 2500 mpona bamama. Oza prêt? Ok, azoya sikoyo. Ok. Eh, marke oyo Clotine Mende alataka na feti. Eh, ok, yango wana. C'est bon, bazwi ya nango comme ça yo moko otali ovimbisi kaka. Nzambe na ngai. Ngai nde vie change bino. Eh, abalolo ozokenda sikoyo na banke eh, obimisa kaka 5000 ya pamba mpona bamama. Mama, bolongola basenete bopesa mpo basala bino bakuna. Abalokolela te solela epesa. Donc, mais 10 dollars papa pour la cible yango pasi bongo 5000. Ah, ah, kolela te tokolela kaka lolela. Ok. Merci. Merci. Nzambe azwa atya o place na ye. Yo remplace. Ok, mama, bopesa bopesa yake na bopesa. Papa koumela te hein? Naumela te mais non. Tantine mboma fa awa nazotinda ye. Eloko ya liboso napesa Lore Mastela mwasa pembe ye molaka oyo ya ngai. Non, transport nini nana kopesa ye 100 dollars moko soki eza wana. Wana kende nazongiseli yo 1000. 100 dollars wana eservi yo na transport. Basala bango noki na kodile te. Ok. Naombela toka naombela te. Papa, pa, pa. Alors. Ok, ezala to. Eh, Bouba. Mais sikoyo falaki ba baza na ba réseau moko moko fallait bazala nango double double. Mo multiplier bango ba réseau. Tout à fait. Seke seke ba bakisa bango ba téléphone. Non, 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 non. Na appel, na bénéfice, qu'est-ce que tu veux? Bénéfice, bénéfice. Na boss na banga na banga nini? Na banga eloko te. Bénéfice. Tala, zangu amona miracle. Ozobanga ah, mais ni yango boye. Donc, soki okozwa bamarke ya boye, ozwa oyo mibale, ozwa kaka bamarke ya boye, toyokani. Donc eza mpe eloko moko ebetama na ndenge ezala kende kende kende. Ok, ya bongo kaka kochange bamarke te. Rodrigue Bimoki afingaki ngai aza na crise mpe na envoye quelque chose na compte na ye. Ngai meme na poto nazokanga mbongo. Dimoke te Rodrigue abengi te peut-être Dimoke wana landa balolo noki azwa kaka 10 000 parce que oyo na aide mpe moto wana. Oui, sala noki, sala noki, abimisa 10 000. Oui, sala ngo rapide. Le seul producteur oyo Mike nakufi na nyongo na ezanga. Je nayebisaki yo nyonso nazo mobali ya kano mobali ya mbongo. Yokani. Eh, na se soulager. Eh? Na kati ya namona na kati ya faut kotuna faut atuna. Naseki mbongo mama na ngai, mama eloko ya monene moni avandi kema naoloba te, naoloba eloko te mpo naozela kaka bo nde naotombola makambo. Nasala terrasse nazoka mbongo. Terrasse non te, moto ngo awumeli boye. Mpona kati ya lopango abimela wapi? Tonton, toilette ezala na kati? Te mama, boye toilette ezala te, nzela ya toilette ezala boye. Na kote nini? Na kote oyo hôpital eza. Boye nzela eza te na nsima kuna. Nzambe nga na Nazareth. Charette na ngai Jésus nani esalika nzambe na ngai ndenge napesa loriane masela. Nake na hôpital na mama. Liza onyenze nzambe esala yekaki ye nde makambo eye te mama. Mama nalongola yaya yaka na yaka yaka na yo longola na basandolo yo yaka yaka na longola na longola na pema yoka pema longola na mbango yaya. Mama sanda longola na sanda longola na nga aliaka aliaka suki biso tala na ya suki yaka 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 na yebi nga nakosala ezanga kombo nga yamelanga nga mwa momeli monene ye azwi chenete na nga azwi mbongo na nga asimbi ase nini na telefone na nga mama ezalaka nje. Naliaka chaque jour. Ndeti boulot babi oyo te, peut-être escroquerie, osala boulot mosusu yo propose. Boulot nazozwa facile kaka yango oyo. Boulot eza bavrai boulot ezo ya pasteur. Yo moto oka ngai pasteur bakobeta ngai. Omoni escroquerie osala wana. Obibi pasteur moko ya nigérien. Donc ozala na apôtre Boaz. Eza tie. Balopani otesose. Ah, Nzambe alobi boye. Chomedi yo love man. Seme ya kopesamela yo. Ah, I speak na boki na boki. Obele moyibi. Soki bakangi biso moto moko aza na eglise ayokaka anglais. Ya eglise nde ezala bien te. Eglise ya ndenge nini masolo eh. Bon, ve. Mais nga sepele na wana je wana ya chombo. Eloko esepelisa ye ngai wana. Ah, bamomia bakolela biloko de chombo wana de chombo esali 4 4 wana moko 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 wana nani Bartolo chocolat mama mama alongami mosenda mbelele nono mabololono kokwa alesi nkese nani yango atumbolinga nazosala ye mabe tala bololo yo tala bololo yo tala nzoto na ye alesi oyo nzoto ndenge nini azokosa biloko aza producteur ya za producteur ya produire na ye Michael Jackson nga nakoma Michael Jackson yayebi Michael Jackson alesi azosala ye mabe abasuki eyanakete moronda masanekani oyoki sango te bokana te oyoki sango te bazali bana mabe osalaki mabe ndeti boa oh, v ya liboso oyo tozwa bapetu wana basi wana mike abalolo ozwaki ya mwasi eza pana yo kasi mpa mibale oyo bamare wana ya mibale ezalaki combo moko ezali combo moko te yo ozwi moko epa petu wana moko ezalaki combo na ngai moko ezalaki ya ngai moko kaka mpona na evite na tie nyonso mibale moko eza combo na ngai moko apeti wana yango oyo apeti wana moko nasombaki mpe nati basiomotala na ngai osali ya lisumu okoso ngokosa su biso su batutankombo na ngai na liste ya masumu mpa nzambe ekotaka chaque jour ntongo medi pokwa je parle à tout moment mais makambo oyo nde combo soki otali mamelo na ngai nasombisitoyebani okozwa mpe basimi ya ngai moko afuyenga soki yo fuyenga soki ezali nde combo combo yango oyo combo na ngai moko nakosa mpo nazwa nini oyo combo na ngai moko combo mibale wana nayebi ke eza wana biloko ya bien ntango moyibi oyo ndenge azongalisa libani wana lokola fokoyoka wana nakochange staff yo kokata kovo naosepela soki oyo na ngai kolimisa biloko ya mibali te tika yango tika yango ekota ye melise yango wana ekoti ye wo nangekale boye sokotolo bantolo bantolo sokole mama alongami mose ndanda obileli noma mamolo ozobanga nini ozobanga nini solo mètre kabe nayekoyo solo mètre kabe bebe ya mama melise otika makelele moto asilika lisusu te ozonga na kimia okoyoka nsango oyo nga nasali ye tala libandela te libandela ye ezopesa libandela ye ezopesa nga sango bokala te silence bopesa nga mbongo te bokende na bino esi nasali mosala. Merci, Merci. Merci. Tala bato ya mokili ndenge balobaka nga moko nankisi merci nango ewu. Ango ndale ye ndala bato bayeme ngombe nango mbeku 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 nali medesi. Ngai oyo ngai oyo ngai oyo sikoyo yebisanga combo nini omoni nga nani combo eza te mais ve mais combo wana ezali ya yo te oyo combo na ngai combo wana ezali ya yo pesa basi ya boye ndenge nini pesa combo yo nde moto osasa biso baje pesa combo combo na nabimisi kombe de combo nabimisi kombe de combo bongo sikoyo moko ti wapi ebo wa liboso wana obombaki okenene wa mibale owanganaki kenene ochange eza te bajean biso olingi yango te nini mbona timboki wapi kakimeta yango mpe bongo timboki wapi Chombo wapi? Nazalaki na chombo na. Kimetre oyo mabe fe, kimetre oyo mabe. Chombo eza ah, botika kimetre oyo mabe. Eh? Eh, atika ba nga bo nga na bipe yo. Oh. Ezalaki ngai ngai moko mo. Chombo bongo chombo eke wapi? Eh? Oh, obi obi sanga yo ba batino tosala mais oyo ndenge a regretter. Mais ngai kutu nazala ngai nazala ba vrai miyibi. Bongo chombo eke. Yo moyibi makasi. Yo nde moyibi. Nalobi ye sika toza kaka biso misato awa chombo ekokenda. Wana esoni. Yango na esoni. Mais tosoni mais kasi kaka na ba yo. Luka moso obombaki yango mpo osala biso bavanti. Funi eza wapi? Nazosone bana na mena zali awa na bino funi ngai. Bosone bana ni. Esoni vraiment ko. Vetiana bo. Omwana chapeau. Eloko moko eza te chapeau yango oyo awa. Oh, nitakuja te tu na na ni wana. Oh. Eh, aba. Na libumu ya vie te. Ah, tika ba bati. Yoka ti. Ah, okabini na ngo. Vomeli telefone. Eh, Junior. Eh, eh. Eh, vomeli telefone. Osala biso boye mpo wana. Osala biso boye mpo wana. Osala biso boye mpo wana. Soki osala biso boye. Yokangi biso pipi na me na ngai. Simba. Ekekuna na ndenge nini? Ezokamwa. Je confesse, je aujourd'hui. Ah, natiki, natiki, yo, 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 nasumbeloko. Vieux, vieux, kende. Ngakuta na confessaki, nga na kotia na église. Nga mona okuta na pasteur Arnaud de Jésus na sema, ngai natiki na nga moyibi. Jamais. Nga famille na bazala posa na ngai. Omoni makambo ya seri aba aba Ton vie, ton vie, ma vie, ma vie. Oui, oui. Tu connais. Si, si. Ah, si. À qui la faute? Non, c'est nous. Nzambe sunga biso tozali masumu. Toza basumuki bien na biso tozalaka nde tozala bien. Asali lisumu oyo esepelisi monene na yo te Nzambe, limbisa ye. Ayibi batelefone. Tosalaki lisumu biso nyonso, ye alingi alekela biso, ayibi telefone. Toyibi to nayibi bembe na yo. Tosalaki lisumu biso nyonso, tozwaki telefone ya bato. Eza boko Nzambe. Nzambe abetaka soki osali Nzambe. Toyibaki biso nyonso bembe na yo nyama na yo. Oh, victoire, victoire. Boza intéressant. Mekano, mekano. Boma. Boma. Etikali. Balo mpenza ngai moko nabwaki miso namoni kaka kelende mpo na kosimba. Oki mwa eloko moko. Faux copain. Na la prochaine ve, so su cop mo ye bongo komela biso te. Betela so clair. Nalapi. Petit, petit, otika ngai te. Oh, Jombo. Ya, okomani mokolo nini?